kokumisa nzambe mama na nga kokumisa nzambe ezopesa lisusu makasi ya kosala lisusu lobi mama kumisa nzambe mama kumisa nzambe mpona miracle asalelaki olobi aza kapable asala lisusu miracle sikoyo mama kumisa nzambe pesa ye merci pesa ye merci oh Jésus nous t'élèvons Jésus capable de tout capable d'agir encore dans nos vies mon Dieu mon roi capable de se glorifier encore mon Dieu mon roi tu t'es glorifié dans nos vies Seigneur hier tu es capable de se glorifier encore maintenant Jésus nous croyons en ta main puissante nous croyons au miracle Jésus nous croyons en ta main puissante oh Jésus my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in kumisa the nzambe mpona darkness. miracle asalelaki yo mama po abakisa mosusu zala reconnaissant oyo nzambe asalaka You are here, touching every heart. I worship you. kumisa nzambe mama kumisa I nzambe worship yo nde oyebi makambo nzambe asalela yo yo nde oyebi seminaire na biso tozolobaka na ntina ya kokumisa nzambe pesa merci pesa merci reconnaître bolamu ya nzambe reconnaître bolamu ya nzambe turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you. We make miracle walker, promise keeper, light in the darkness. That is who you are. We make miracle walker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You wipe away all tears. You mend the broken heart. You're the answer to it all. Jesus, you wipe away all tears. You mend the broken heart. You're the answer to it all. To it all. Jesus, yeah. We make miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. We make miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Shalom, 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 shalom. Bien aimé na sene tokobondela yambo ya kolobela nyonso oyo tolingi tolobela na ntongo na lelo oyo tokobela na ntongo na lelo ekozala mpenza ya motuya mpona koma susu délivrance koma su connaissance kati ya moko na biso tokobondela éternel et notre Dieu tika loba nomema oyo ezali connaissance kati ya moko na moko oyo azalaki na connaissance te na oyo etali kopesa merci epai na yo akoka koyeba lolenge nasengi apesa merci epai na yo na nzela ya mateya oyo nzambe oyo azalaki na connaissance te ya koyeba na kopesa merci envers son prochain akoka koyeba lolenge nini akopesaka merci envers son prochain envers quelqu'un oyo asali ebolamu éternel notre Dieu délivrance ekota na bombe bandeko na nga nzambe banda kokangola nzambe banda kosimba moko na moko azali kona mateya oyo asimbama na molimo na yo que le Saint-Esprit localise en ces moments que le Saint-Esprit localise en ces moments que le Saint-Esprit localise en ces moments que le Saint-Esprit localise chacun de nous oyo sokola na séminaire za localiser asimbama na molimo na yo merci Saint-Esprit parce que tu es en train de localiser tu es en train de localiser ma sœur
Tu es tenté de localiser ma sœur. Tu es tenté de localiser mon frère. Yo ndozo localiser moko na moko. Na nzela ya kosenga ka merci. Na nzela ya kopesa ka merci. Yo kokoba na kosa subolamu. Moko na moko akomona loboko na yo. Moko na moko akotatola. Moko na moko akotémoigner grandeur pe puissance na yo. Na ndimi sami. Na sima séminaire oyo. Tokoyamba ba témoignage. Ba témoignage. Ya bandeko oyo bapesi merci epai na yo. Oyo osali bango sous davantage. Parce que oyo azali kopesa merci epai na yo. Ozobakisela lisusu oyo eza mapamboli. Merci Seigneur. Oyo azali kopesa témoignage merci epai na yo. Ozali kofungola lisusu bikuke mpo na ye. Tika ete bikuke efungwama. Efungwama. Après séminaire nzambe. Toyamba ba témoignage ya bandeko bikuke efungwami. Lokumu nkembo masanzo li kopesa mino. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Shalom, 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 shalom. Bien-aimé dans la pesi yo mbote mbote na kombo na Yesu Kristo. Bonjour, bon dia, morning. Zamba pambola yo yo zolanda séminaire. Ozwi vraiment temps na yo ya kolanda. Otie vraiment matoi ozolanda. Oyo eza vraiment loba na nzambe na nzela ya oyo ezali vraiment séminaire oyo eza koyeba na koleka na plateforme na biso Jésus-Christ ma force. Que le Seigneur te bénisse abondamment, la grande famille de Jésus-Christ ma force. Na tongo na lelo vraiment na pesi yo penda merci ya ebele na kobanda na merci pourquoi nazopesa nanu merci ya ebele mpa na yo molandi monene ya mateya nyonso eteyamaka na plateforme nasuki kaka wana te napesi su merci na basali na nzambe nyonso bateyaka biso na plateforme oyo eza séminaire ya liboso te eza séminaire oyo penda ya mibale mpo ya liboso ezalaki oyo toyebaki na kolanda esalamaki na mama Mimi Rose. Mama Mimi Rose apambolaki biso na séminaire oyo sikoyo séminaire ya mibale tozolanda eza vraiment oyo mpenza tozopambola na mama Ariette. Mama Ariette nde ayebaki na komisa teme komona mama Ariette azalaki vraiment oyo molimo santo inspiraki komisa teme oyo mama Ariette nde aza vraiment wana koyeba na kopesa biso séminaire tozwaki yango na premier jour. Deuxième jour c'est mama Beni Blessing. Troisième jour tokolanda séminaire na biso na mama na biso mama Marie-Thérèse ya France. Nzambe akopambola biso puissamment na kati ya séminaire oyo yo otie matoi na yo vraiment nakopesa nanu oyo ezali signification ya oyo ezali terme na biso nakopesa signification nango vraiment tokozwa kaka mo oyo babengi merci. Merci eza mwa moko moke eza mokuse eza kaka donc merci merci tolobi terme na biso ezali merci à Dieu pour tout. Yango neza grand terme na biso grand terme ya séminaire vraiment na anglais tozoloba kaka thank you God for everything. Thank you God for everything. Mais biso donc yango na tozobaki tozozwa kaka mo oyo babengi na kombo merci. Mo oyo babengi merci signification nango elingi kolakisa signification nango elingi kolakisa vraiment selon dictionnaire signification nango elakisi grâce. Signification nango donc na kolobaki merci oyo tozolobela awa eza donc koreconnaître bolamu koreconnaître eloko moko malamu basaleli yo ozomona donc merci eza signe ya koreconnaître bolamu basaleli yo eza signe ya kozala reconnaissant na acte moko bapose epai na yo donc tokobaki merci oyo eza vraiment korendre grâce à Dieu kobaki grâce à Dieu nazwi eloko boye grâce à Dieu naza marié grâce à Dieu naza na bana grâce à Dieu naza na mosala oyo merci yango wana elingi koloba bongo vraiment nakotire sous-terme na nga kaka na grand terme natire sous-terme na nga oyo nazali kolobela lelo sous-terme na nga natire vraiment tokotanga sous-terme na nga ezali à l'œuvre l'ingratitude et l'inquiétude. Sois reconnaissant envers Dieu et ton prochain. Enlève l'ingratitude et l'inquiétude. Sois reconnaissant envers Dieu et ton prochain. Premier point na biso oyo nga na koyeba na kodévelopper. Premier point na kodévelopper ezali c'est la reconnaissance. Tokotala exemple ya ndeko oyo azaki na reconnaissance envers Nzambe. Ndeko azaki na reconnaissance envers Nzambe nazozwa nanu Anne la mère de Samuel.
Anne, la mère de Samuel, Anne Oyo, Tokotala, Azaki na reconnaissance et pas en Zambe Kotala, Azalaki stérile, na stérilité na ye, Asengaki Nzamba pese mwana. Asengaki Nzamba pese mwana, na maloba na ye, asalaki vœu. Asalaki vœu ko ebisa Nzambe ke soko opesinga mwana na kopeso mwana na asalela yo. Ozomona vœu o ana asalaki. Kosala vœu eza pe signe ya merci. Soko osali vœu epai na Nzambe, sala na lombango okokisa yango eza pe signe ya merci. Mais soko osali vœu epai na Nzambe okokisi yango te, likama apembeba. Mingi basalaka ba vœu epai na Nzambe me bakokisaka yango te. Combien de vœux osi osala epai na Nzambe ke Nzambe nakosalelaka yo Nzambe, ntango mosusu mpo oza na besoin eloko moko boye ozosenga epai na Nzambe, Nzambe soki osaleli nga nakosalela yo, otikala kosalela Nzambe te, obwakisa mosala Nzambe, okanga bisaka banda Nzambe asalela yo, donc ozonga na yo na ingratitude quelque part ovanda olobi nakosala lisusu te mpo namoni mosala Nzambe eza pasi. Mosala Nzambe ekozala pasi me yo kotika te kolemba te, salela Nzambe. Vœu oyo osalaki epai Nzambe ya kosalela Nzambe sala yango. Nayebi te baveu eza na basorte ebele okosala mpe veu olobi ke ngai na bandosunga baorphelin na bandosunga baveuve, mais osalaka yango te. Osalaka yango te quelque part ezali kozanga kokokisa vœu na yo. Mais Anne tozotala awa, Anne la mare de Samuel ye akokisaki vœu na ye kokende kotika Samuel na tempelo mpo ete asalela Nzambe ndenge ye aprometaki epai na Nzambe. Soko koverifie na référence biblique nazopesa ezali 1 Samuel 1 9, 1 Samuel 1 11, 1 Samuel 1 12 à 17. Okokuta oyo nyonso nasili koloba. Vraiment exemple ya liboso ezopesi yango wana ya Anne mère de Samuel. Asalaki vœu epai na Nzambe mpe akokisaki yango. Wana ezalaki merci na ye ayebaki kolakisa epai na Nzambe. Tokoya kozwa lisusu vraiment tokoya kozwa deuxième exemple sur la reconnaissance. Tokozwa deuxième exemple sur la reconnaissance. Tokozwa ka ya Jonas. Jonas aza mutu oyo azaki na désobéissance epai na Nzambe, le Nzambe azobengi akende kosalela ye. Azaki na désobéissance, akimaki kutu aboyaki asundolaki mosala Nzambe. Mais ntango Nzambe alekisi na conséquence moko boye, conséquence na ezalaki nini? Azokima na nzela azali kokima na masuwa wana, mbisi amelaki ye. Ntango mbisi ameli ye, alali na libuma mbisi pendant 3 jours. 3 jours na kati ya libuma mbisi. Nzambe aye kopermettre mbisi asanza ye kaka na mboko oyo azali kokima kokende koteya. Mboka yango ezalaki Ninive, azobakenda kokende koteya kuna te bato bazalaka bateti. Aboyaki mpe na motema moko azokima na ye. Kokima azokima, Nzambe apermettre mbisi amela ye. Mbisi ameli ye mpe akesanze kaka na Ninive. Après cela, après ba événement na nyonso, Jonas a se repentir akomaki mutu oyo abandi koyeba na kosala ba sacrifice epai na Nzambe. Ba sacrifice epai na Nzambe mpe koyeba na kopesa merci epai na Nzambe na nzela ya kosala vœu. Jonas mpe asalaki vœu epai na Nzambe ke Nzambe nga nazwi mokano ya kobanda kosala etinda na yo oyo nyonso koyebisa nga nasala na kosala yango. Ozomona deuxième personne asalaki vœu epai na Nzambe kotala bolamu Nzambe asaleli ye na libuma mbisi akufa te, mbisi akende asanza ye na Ninive, komona ndenge Nzambe abatela na libuma mbisi. Akokaki mpe kokufa ye na libuma mbisi, ozomona me Nzambe asali ke mbisi akoti na libuma mbisi me abimi vivant. Ozomona abimi vivant, azo respire, aza mutu normal. Asalaki vœu. Ozomona tokotanga makomi na Nzambe, tokosala lecture. Ndeko na ngai asala lecture na ngai, tozosala mpenza lecture mingi te mpo tozwa temps ebele te, audio na biso ezala molai te. Na Jonas 2 verset 9 totanga makomi na Nzambe. Pour moi, je t'offrirai des sacrifices avec un cri d'action de grâce. Je accomplirai le vœu que j'ai fait. Le salut vient de l'Éternel. Tobandeli, pour moi, je t'offrirai des sacrifices avec un cri d'action de grâce. J'accomplirai le vœu que j'ai fait.
Le salut vient de l'Éternel. Ozomoni azwaki vraiment mokano ya koloba ke ngai nakobanda ngai kosala basacrifice nakobanda kosala mpe baaction de grâce nasali vœu na ngai ke en tout cas ngai na mipesi epai na nzambe mpo yo nde ozali bomoi oza éternel. Ozomona Jonas azalaki mpenza oyo mpe asalaki vœu epai na nzambe abongolaki makanisi na ye mpe maloba na ye ase repentir mama estce yo mpo oza moto osala vœu mpa na nzambe kasi oyeba na kokokisa yango te kasi lelo na nzela ya mateya oyo estce okoki koyeba na kose repentir ndenge Jonas ase repentaki okoki kose repentir osala repentance koyeba kozonga na kati na koba antuka ngai lokola nazomona baproblème ezoyaka na nzela na ngai peut-être mpona ve moko nakokisa te peut-être mpona merci napesa epai na nzambe te mama ekozala mpona merci opesa epai na nzambe te ozala reconnaissant te na bolamu nzambe asalela yo nzambe akomotia sikoyo bakala liboso na yo nzambe akomopermettre babitumba mosusu etelemi wana ezala exemple yanga mama Beni nakopesa yo témoignage nanga bref témoignage nanga mokuse omoni nga mama Beni eza na temps moko nzambe azali kobenga nga nasalela ye kasi tellement nazalaki na mwa komikanga nalingaki te nazalaki motu moko nano nazoba nakobanda ndenge nini kotala badiscipline oyo esika bakambaka nga nakokoka te nazalaki na baraison nazalaki kopesa nzambe esengelaki bakomba sikoyo ya kozingela nga ntango bakomba ezingeli nga yango sikoyo ekomi kotinda nga na lukelongi na nzambe nakomi kolukelongi na nzambe nzambe ayesingabi na nga parceke nano opesi nga merci te merci oyo okoki kozongisela nga Beni eza kosalela nga yo oyebisanga soki nasaleli yo boye mpo ntango nazalaki na problème ya stérilité nazalaki nanga kosalela nzambe nazalaki kosalela nzambe me neti lelo te lelo ekomi na niveau mosusu parceke na stérilité nazalaki mwana ake kosalela nzambe na binzambe sikoyo stérilité olobi nini parceke naza na mposa mpe na transmettre baninga na nga oyo osaleli nga nalingi nazala na expérience personnelle ya nga na yo makambo oyo osaleli nga na transmettre mpo baninga ke nzambe oyo asalela nga boye ozomona bakestion na bana opose nzambe sikoyo ntango nzambe asali nga navandi na nga nakangi monoko ti nakomi kobaka te nasalelaka nzambe na intercession na intercedaka na ngai mwa modération mais nzambe azali kobenga ngai na niveau ya évangéliste nazala évangéliste na évangéliser alingaki te mosala nazosalela ezala limité kaka na mwa cercle moko boye alingaki mosala nazosalela ezala international ozomona ntango sikoyo nzambe atelemisi nga mpona mosala na ye ezala international ezala publié monde entier esika nyonso nzambe akomi korésoudre sikoyo baproblème na nga oyo nazalaki nango ozomona merci soki opesi merci epai na nzambe osali kaka oyo yo oprometaki nzambe ve na yo osalaki epai na nzambe okokisi yango yeba eza na baresultat ya kitoko estce ve na yo osala mama yo okokisa yango peut-être bakombo ozovivre lelo baproblème oza nango c'est parce que nano remercie nzambe te luko remercie nzambe cheke na kati na yo nini oyo nzambe asalela nano opesa ye merci te nzambe abalisa yo alongo yo na vie ya kilikili lelo yo ozongisa nini epai na nzambe estce oteyaka mpe baninga mosusu oyo batika na vie ya kilikili oteyaka bango mpe babongola mitema bazongela nzambe baye epai na nzambe babima na vie wana soki oteyaka bango te likama mbeba luka oteya bato wana luka bato wana eza forme ya merci ozala stérile nzambe apesa yo bana estce oteyaka baningano bastérile bamosusu oyo baza na problème ya stérilité ovanda na yo osepela na lipamboli ya bana olobi lokola nzambe apesi nga bana ekoki esili ngai nzambe asi apesi nga nzambe apesi yo aza na poso te ape bastérile aza na poso te ya bastérile bato baza na problème ya stérilité bango mpe bayebaki nzambe asalaka oyebisa bango ndenge ni par quel chemin le seigneur t'a visité enfin t'a visité mpe bango ozalaki na pauvreté le seigneur t'a béni nzambe aza na posa oteya mpe bato baza na problème ya pauvreté bayeba ndenge nini nzambe avisitaka moto na pauvreté bapusana epai na nzambe nzambe avisite bango mpe na pauvreté apesa bango mpe oyo apesaki yo kokanga monoko te na oyo nzambe asalelaki yo yebisa mpe bato eza forme ya merci témoignage ntango ozotémoigne témoignage oyo makambo nzambe asala ntango otémoigne eza merci omonaka te ntango moto atémoigne abimisi oyo nzambe asalelaki nzambe amoni abi mwana akumisi nga mingi
alobi oyo nga nasalaki tika nasaleli lisusu abakiseli yo. Mais ntango ozobomba témoignage eza makambo nzambe asaleli yo ata ndenge toteyaka boye oyoka mateya erestaura vie na yo erestaura foyer na yo me obomba témoignage wana olingaka kopartage yango na plateforme te likama mbeba oyo nzambe asasali na plateforme ya Jésus ma force bimisa loba que le Seigneur m'a visité dans cette plateforme. J'ai vécu la gloire de l'Éternel. Nazaki agressif, nazaki méchante, nazaki mutumu nazo comprendre makambo nzambe te mais na plateforme na comprendre makambo nzambe, na comprendre bon nzambe, na yekoli ko salela nzambe. Loba mama pesa témoignage wana nzambe apambola yo. Tozo continuer na audio ezolanda na nsima. Na kosenga na yo mama na nga papa na nga elenge brada sister ozolanda séminaire vraiment zala patient ya kolanda audio ya liboso na bokebi landa yango ata 4 fois 5 fois yoka yango bien okobénéficier quelque chose. Séminaire esengaka to kende mwa molai na koloba na baexemple na baverset biblique mpo yo comprendre eza mateya na mokuse te mais eza vraiment séminaire lokola eza séminaire peut-être okomona mpe baaudio ekoti ebele tolandisi ebele ya baaudio mpo eza séminaire tokokende yango mokuse te mpo soki toke mokuse okocomprendre te lokola eza telefone nde ozomona tozokende neti mwa un peu bref mpo yo capter quelque chose selon mpe batemps na yo mpo ozala vraiment na écoute. Vraiment tokozwa deuxième point na biso tokoparler sur l'histoire oyo ezolobela vraiment si la reconnaissance et l'ingratitude. Histoire oyo ezolobela reconnaissance mpe ingratitude eza vraiment na makomi oyo tokotanga na référence biblique oyo Luc 17 verset 17 à 18. Luc 17 verset 17 à 18 tokotanga histoire ya balepré vraiment histoire oyo ezali molai soki toki totanga yango kasi tokotanga mobimba na yango te mpona totondisa audio na biso te audio ekoma molai makasi te. Vraiment yo zwa ta na yo ya kotanga histoire oyo ya balepré okodécouvrir na histoire oyo ya balepré Jésus Christ abikisaki 10 léprés mais parmi les 10 léprés 9 bazaki na ingratitude bazonga te kopesa merci pa na nzambe bazonga te kopesa merci pa Jésus Christ mais na kati ya 10 wana kaka moko azaki pe étranger azaki samaritain ye nde azongaki kopesa merci epai ya Jésus Christ. Mais le 9 badisapia le 9 badisparaître bamonanaki lisu te mpo baya kopesa ta merci. Tokotanga makomi na nzambe nde tolobi na Luc 10 17 à 18 Jésus prenant la parole dit les 10 n'ont-ils pas été guéris et les 9 autres où sont-ils? Ne s'est-il trouvé que cet étranger pour revenir et donner gloire à Dieu? Ozoka ndenge Jésus azotuna bazalaki 10 bango nyonso babikaki te ozoka motuna ya Jésus Christ bazalaki 10 oyo na priere mpona bango nyonso babikaki te wapi 9 léprés kaka moko oyo étranger nde azongi kopesa merci ozoka motuna Yesu azotuna mpe azoloba ke vraiment bazalaki 10 mais kaka moko nde moto azongi bongo ba 9 baza wapi Yesu azotuna motuna mama na ngai yo kozala parmi le 9 léprés te kozala parmi le 9 léprés te lèpre kokozala problème moko boye pauvreté échec souffrance stérilité ekozala lèpre situation moko critique ekozala lèpre wana ntango Yesu abikisi yo kodisapia te kokima présence en nzambe te kobungana na présence ya nzambe te ezala toujours na présence en nzambe kopesaka nzambe merci mpona lèpre oyo abikisaki yo nango ozomona ebele ntango azwi miracle mpona nzambe abungi na circulation na makambo bo nzambe azose retrouver soute aza esukuna te ntango azalaki na problème ya célibat nzambe apesi sikoyo libala na mariage abosani nzambe likama mbeba ntango ozalaki na problème ya stérilité nzambe apesi yo sikoyo bana ntango okomi na bana okomi o bana baotungisa nga moye nasala mosala nzambe eza te nga vraiment moye na lukelongi na nzambe eza te moye nakee kosambela eza te moye nakee l'église eza te ntango nzambe apesi yo bana luka nzambe
koba na koluka nzambe ntango nzambe apesi yo libala koba na koluka nzambe na kati ya libala kokóma na badistraction te na baloyenge te ntango nzambe apesi yo mosala apesi yo business apesi yo commerce kobosana nzambe te sala commerce oza na besoin ya mbongo mpo esoutenir yo mais kobosana nzambe te kobosana nzambe te eloko nyonso nzambe apesi yo apambo yo na yango ozali kosenga apesa yo ezalaki lokola lepre souffrance moko boye problème moko boye ezalaki lokola lepre ntango nzambe alongoli yango ozala lokola le 9 lepre te ozala lokola bango te mpo le 9 lepre ntango ka babiki na lepre badisapia bayebaki su te ndenge kosenga nzambe merci bayebaki su te ndenge koya kopusana epai yesu masiya koyeba gloire à jésus christ. Grâce à toi, Jésus-Christ est au biki lelo. Grâce à toi, Jésus-Christ est aux musala lelo. Grâce à toi, Jésus-Christ est aux bana lelo. Nga souvent na lobaka, na bota grâce à Dieu. Nga na kwa kobota te, mais grâce à Dieu na bota. Si qu'on a opesa nzambe ni, il faut qu'on a ça l'évangélisation. Il faut qu'on a ça l'évangélisation. Na zamutu ona ko kanga monoko te. Il faut na bele la komba Yesu Masiya, il faut na panza komba Yesu Masiya sango partout. Partout. Na bele la komba Yesu Masiya komona o Yesu asaelanga. Ozomona naboya vraiment kozala ingrat lokola 9 lepre naboya yango mama na nga na tongo na yo zwa décision mpe zwa mokano telema zwa décision bondela koba ete naboya ingratitude nazala ingrat temps molai na oyo nzambe asalelanga nzambe apesa yo nini ozala ingrat boya ingratitude renoncer sala repentance na ingratitude telema banda kobondela bando bondela telema banda ko renoncer na ingratitude bana boya ingratitude na niveau nyonso ingratitude na forme nango nyonso oyo ekotaki na bomoi no evandaki poya yango kaboya na yango au nom de Jésus-Christ. tozokoba mpenza na séminaire na biso tokolobela lisusu mpenza oyo etali ingratitude envers nos prochains. Souvent komona femme mariée oza na ingratitude epa mobali oyo abala yo alongolo na célibat alongolo epa na bino ozalaki mwasi ozali kobaki nzambe epesanga libala nalingi mpe nabala nazwa mikuwa na ngai mpe nakoma marie nzambe apesi yo sikoyo libala mobali yango okoma omona ye ntina te okoma kodimine ye okoma komona ye donc sans valeur c'est pas bien. Il faut qu'on remercie akaye ata na moke wa sala alongola yo soni alongola yo pa na bino alongola yo na bakombo bakoya kopesa yo ke en tout cas balaka te atula alongola yo na bakombo moko bapesaka yo ozomona. Nous les mamans nous devons remercier aussi nos maris kopesa papa merci ata na bombo ata na biscuit papa elio biscuit elio bombo cadeau zwa yango pesa ye merci kotala yango na miso mabe te ke oyo eloko yango eza moke makasi na sepe na yango kutu te ata osepe na yango te loba na merci banda na merci soki okolobaki en tout cas nalingaki couleur oyo te nalingaki couleur ya boye nalingaki jaune oyo namoni yango eza vert banda nanu na merci po bamama tozalaka souvent mona papa eli eloko osepeli nango te obandi komanifeste mama mécontentement liboso na ye kaka c'est pas bien c'est pas pour encourager wana eza koencourage moninga te encourage obani papa merci papa me namoni mpo na couleur kote wana nde papa tokoki kochanger couleur mbala nsima eza couleur boye ozoloba bango avec douceur avec tendresse kolakisa moninga ke eloko eninga na sepeli nango merci. Merci, tolobi ezaka envers Dieu, même envers nos prochains. Envers nos prochains. Tu vas côté la merci, nous souffrons le bango, tant ba pesi parole. Ba pesi parole. Et si comme on songo ba basé belé. Bandana merci. Merci pour la parole, bo pesinga parole, bo pesinga confiance na luba, na kati na bino, bo pesinga opinion. Ozomon. Pesa pe merci na ba conducteur ya prière, o ba ebaka na ko conduire na prière. Obayebaka na conduire na vie chrétienne merci merci okopesa ngo na ndenge ebele na forme ya action de grâce na forme ya baveu na forme ya offrande eza pe merci ozomona pesa merci soki bakitisi yo na mutuka moninga amemi yo na mutuka apesi yo lift ntango akitisi yo pesa ye merci moninga invité yo na fête pesa ye merci mpo na ndenge invitaki yo na fête mpo akoya mpe koinvite yo te invite bato mosusu yo atiki yo sikoyo lokwa invité ke pesa ye merci bainvite baye na fete na yo pesa bango merci mpo bakokaki mpe kolobaki baza bisi bakoya na bango fete te pesaka merci à tout moment nzambe akopambola yo vraiment mpo ke toke molai te tokotanga apocalypse 4 verset 9 wana eza conclusion
il y a intervention nanga que le Seigneur nous bénisse vraiment na boyo ke mulai parce que maman na biso maman Marie-Thérèse ya France akointervenir nsima na nga nzambe akopambola biso suna mingi oyo tokoyoka na nzela mama Marie-Thérèse. Que le Seigneur nous bénisse na ndambo oyo tozwi tosalela yango nzambe akopambola biso. Gloire à Jésus Christ.